Sika ye bino botali kaka ya bino moko, Tina Ramazani. Donc place mosusu ya koluka Tina eza te. Okenda bino mosika mosika te, place ya koluka otala Tina Ramazani eza awa na chaîne ka moko. Bebe mamoke abotami, La Reine Dinga TV. Hey! Ena mambo ya sika. Tina na asala elubu te, oyebi ke na asala elubu te. No osenga Tina mpona osala elubu te, ekozala awa na La Reine Dinga TV. Donc nga moto ya liboso na banda elubu na nga. Donc bango balingaka Tina, bosabonner mpo bozala dessus te. Kaka place Tina aza, bino olobaka te Tina osala mosala na bien moko nde bolingaka nga. Donc bolinga sur chaîne oyo makasi, bosabonner massivement, parce que mambo ya bien ezoya, bathéâtre ya bien, bémission ya bien, bakomona o nini, bagag ya bien, baelubu ya bien, nyonso na kati ya La Reine Nzinga TV. Bokoretrouve mambo ya bien, boza jamais dessus. Eza nango eloko so omoni okomi ka La Reine Nzinga TV, place no bakoma rouge, bosabonner. So finika wana moko osabonner, orater nango eloko te. Donc La Reine Nzinga TV, masolo eza. Oui, bambote na biso partout bokutani. Oyo eza wa bino La Reine Nzinga TV, mwasi makasi, molie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bandeko na ngai, lelo namemeli bino lisolo moko. Avant nabanda lisolo na ngai, nazosenga na bandeko na ngai nyonso, na baamis na ngai nyonso, na bato nyonso balandaka La Reine Nzinga TV, bosabonner, bosabonner mpo ekosala ngai bien. Bouton wana oyo ya rouge wana, soki ofini kaka boye, okomonaki ekobimisa ngonga moko. Soki ofini ngonga wana, okobana orater masolo ya La Reine Nzinga te. Après, soki osepeli, ofini like, olike na yo mosapi likolo. Soki mpe osepeli te, olingaka na yo toli te, olingaka kofinga, okoki kotiano mpe mosapi wana se, ekosala ngai rien. Ngai don oyo Nzambe apesa ngai, na kosalela don na ngai, na kotika yango te, mpo eza don moko eza ya makila. Mpo na kobanda lisolo, namemi masolo epai ya bafuture mama, baoyo balingi babota, bajeune mpe na bamama, donc motu nyonso kaka atangami ke aza na zemi. Namemeli bino lelo lisolo moko. Nabandi bato nyonso oyo baza na Instagram bauti komona jeune fille moko asili kokufa, jeune fille, donc mwana ya 20, 24 ans. Donc esali mpasi. Mwana mwasi nayebi ye aza danseur, donc abinaka, mobali na ye mpe aza danseur, mwasi aza danseuse. Donc epesaki nga mpasi koyoka ke mwana mwasi yango aza lisusu na biso te, asili kokufa, po ete nabandaki kolanda bavideo na bango babandaki kosala na mobali na ye ya, mpo mwasi azalaki na zemi, zemi na ye ezalaki déjà ekolaki. Donc nalandaki ntango bazolakisa ke mobali azosimba mwasi ye na libumu, mobali azozwa basima wana oyo badessinaka wana, tie na libumu, nsima nango nde olongoli yango, edessiner zemi. Donc heure moko mobali asali mwasi na ye mpe nzembo na ndenge kaka ya kosekisa. Donc esalaki nga mpasi. Après balakisi na bilamba na bango basombeli bebe na bango, bazolakisa yango na bapusupusu. Donc esalaki nga mpena mpasi komona image wana, koyoka ke mwana mwasi yango aza esu na biso te, akendeki kobota, akufi. Yango wana La Reine Nzinga aye ayaka mpo kaka mpona baconseil. Ye aza kaka mpona baconseil. Ngai alingi na conseiller baoyo nyonso bafuture mama. Nalingi napesa bino conseil, bandeko na ngai. Omoni zemi, mwasi azemi aza lokola osimbi molangi ya mai. Soki ozwi yango kaka, obwaki yango na se, epanzani mpe esili. Yango na esengaka ke mwasi, soki oza na zemi, batela zemi na yo, batela zemi na yo, mama. Loyenge eza nango na ntina moko te. Nalobi te ke fille wana azalaki na loyenge wana, ezalaki vie na bango, mais ngai mpe nalingi napesa conseil, mpo eloko oyo nazalaka nango ndeya na motu, likambo mpo soki namoni mpe mwasi aza na zemi, nateyaka ye kaka nde nalingi nateya bino. Mwasi, soki oza na zemi, bimaka na, soki ete obimi na saki na yo, na kati ya saki na yo tiaka nini? Mai ya komela, otie bafruit na yo na kati. Soki mpo olingaka kolia mapa, otie mapa na yo na kati. Mwasi azemi atambolaka na biloko na ye na saki. Mwasi azemi aliaka bilialia te. Mwasi azemi akendaka na ndako ya bato ntango nyonso te. Mwasi azemi alakisaka zemi na ye epai ya bato te. Biso toza baafricain, toza mpe Bakongo. Ezalaka mabe makasi soki oza na zemi na yo, moto nyonso ayebaki oza na zemi. Tobandaka komona bamama na biso bazalaki ntango baza na zemi, babandaki komona alati nzambala na ye ya monene. Ezalaki te mpo na fiere, mais ezalaki mpo kobomba zemi na bango. Yango wana ngai mpe nazopesa conseil epai na bato oyo nyonso bayebi te. Papa, vandisa mwana na yo, lakisa ye video oyo. Mwana na yo oyo alingi aza nanu mwana moke, po ntango bozotala bavideo oyo ya baconseil oyo, mwana mpe bana na biso mpe bazolanda yango, ekozala malamu mingi bazokola mpe na baconseil oyo, mpo ete baparent mingi balingaka koteya bango likambo oyo te. Parent misusu omona aboti mwana ye, atiki ye kaka bongo, mpe mwana akei na libala, azomona mpe ke mwana mpe na zemi, azomona ye ke na bainstagram, azomona ye partout na bafacebook, ye azotia bafoto ya zemi. Baparent mingi bapekisaka bana te. Yango wana biso baparent tozalaka makasi pa ya bana na biso. Apres biso moko mpe bamama tozalaka mayele na bazemi na biso. Zemi, mwasi ya zemi, mwasi ya zemi azalaka mwasi ya public te. Moto nyonso ayebaka mwana mwasi na azwi zemi. Toboyi te, ntango tozala na bazemi, bazemi mosusu mpe ezalaka minene mingi, ekosala eloko te, mpo mutu oyo aza na zemi bakoyeba kaka koza na zemi. Eza te ke yo moko okende olobaka présent ngai yeyo naza na zemi, eza bongo te. Mutu nyonso ntango ozotambola, même olati nzambala, oyeba kaka hey, mwana mwasi naza na zemi. Mais yo moko eza te ke ntango ozwi zemi obanda obenga bato ke ngai nakomi na zemi, hey, nga boye, obanda opesa yango publicité, eza mabe, eza mabe. Yango conseil ngai nazopesa bino: zemi, na moment oyo mwasi azalaka na zemi, ezalaka moment moko très dangereux. Tokeba, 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 tobatela bana na biso nde bamama na biso babatelaka biso na mabumu na bango. Bazalaka mayele, yango wana mpo omona eke biso mpe tobima malamu mpe na santé malamu. Poso bazalaki mayele te, na mokili oyo bana mpe bachangeaka bango. Yo okende na ndako ya bato, oke olie, oyebi te eloko oyo ozolia soki eza nini. Ntango mosusu eza eloko moko ya mabe, babebisi yo mwana. Mwana azalaka na ye malamu, mais ntango mwana akobotama, mwana abimi mabe. Eza malamu te, eza mpenza malamu te, bandeko na nga. Yango kaka conseil namemelaki bino. Soki mpe bino boyebi ya ebele, bokoki mpe kocommenter na se wana oyo mpe bino boyebi, ekozala bien, ekosala nga mpe bien makasi. Bandeko na ngai, botalisa bana na bino bavideo ya boye, mpo biso tozoya na YouTube awa, tozoya kopesa kaka baconseil. Tozoya awa te mpo ete bamona biso ke toza danger. Biso boye eza badon oyo Nzambe apesa biso. Yango bozomona ke bamama mpe bazoleka na bayoutube, na bapapa bazoleka, mpo kaka batia ba implice na mabota na biso. Merci bandeko na nga, nasepeli mingi. Bozala malamu, nalingi bino mingi. Bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. Merci, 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 bisous, bye.